Debout Congolais, unis par le sort, unis dans l'effort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour de bon, prenons le plus bel élan dans la paix au peuple ardent. Par le labeur, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, dans la paix, citoyens. Entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement saluez l'emblème d'or de votre souveraineté. Don béni Congo, des aïeux Congo, au pays Congo, bien-aimé Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré sois le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté que nous léguons à notre postérité pour toujours. Bandeko ya République démocratique du Congo, oyo bafandi na mboka Kentucky pe Jeffersonville, Indiana. Totombeli bino boboto pe bondeko na bandako na bino. Toye lelo mokolo lomingi. Ko souhaite bino bonne fête le 30 juin, mokolo na biso ya lipanda. Pe le 4 juillet ya lipanda ya mboko yambi biso lokola bapaya pe bandimi biso lokola. Oyebi ke na mokolo wana ezalaka mokolo monene mpona assemblée générale na biso neti tozali na mwa makambo mpe mikolo ya covid maladi oyo babengi covid-19 toyebanaki kosangana te mpe makambo nyonso oyo lolengeli kosala tosalaki yango te mais lokola boyebi tobetaka match ya bondeko na bandeko ya Indiana oyo tobeta na Indianapolis mais lesi epai ya bilenge oyo bakenda kobeta mpe sango toyoka ezalaka kitoko. Tozongela na mokolo ya le 30 juin. Lipanda ezalaka mokolo ya esengo. Kasi lelo soki tomituni lipanda ngo ememi biso wapi omona kaka pasi na minyoto. Mais tozali na espoir ete nzambe oyo alinga République démocratique du Congo mpe baye bakolo mboka wana akosala ete abimisa biso moke na pasi wana. Tozali na elikia soki biso tokoki te bana na biso bakokoka, soki bana na biso te bakoko na biso. Kasi elikia ezali ete bomengo bapesa biso na mboka wana ekosala ete tombola mboka tozongisa bomoto mpo mboka ekende liboso. Biso baye tozali awa na mai nyonso tozali kosala toyeba ete tozali na mboka. Ata tolobi ete tokomi baaméricain, tokomi soki baeuropéen soki ekolonie ya Europe toyebi te tokomi bacanadien toyeba ke tozali na mboka oyo esengeli biso nyonso na mayele na lisungi ya ndenge na ndenge tosalisa mboka mpo ebima. Expérience tozwi awa esalisa biso mpo ete totombola mboka na biso. Tozoli kobondela mokolo na mokolo mpona bainstitution na biso ete nzambe apesa bango mayele mboka ekoma mboka oyo soki tozwi epesa biso posa ya kozonga tokende kosala na bango topesa makanisi. Wana ezali likambo ya liboso. Na mboka tofandi bomoni ndenge ezali. Me nazali kosenga bino to respecte mingi mibeko ya mboka po tofanda lolenge malamu na mboka oyo. So tozwi makambo na police mingi ememaka makambo ebele. Tosala en sorte que tozala communauté oyo ekoyebana eke baye ya communauté wana baye babuti na mboka wana bamemi 1+ na mboka oyo totinda bana na classe to profiter na expérience ya mboka po ete tanto ozonga Congo na biso yeba koprofiter nango. Encore une fois, bonne fête et indépendance na bino nyonso. Mpona nini toye mokolo ya lelo ata mikolo mileki ezali po ete mituna eleki mingi. Président
élection olobaki élection bosalaki communiqué ndenge nini makambo ya élection esalemi te po ete topesaka bino date butoir ya dépôt ya candidature le 18 juin tozela le 18 juin tokenda ti le 25 tina mokolo ya lelo moto ata moko adépose candidature na ye te to apesi candidature na ye te boyebi ete mandat ya comité directeur ezali renouvelable une année puis assemblée générale renouvelable après 2 ans donc toutes les 2 années tozali na élection ya bamembre ya assemblée générale puis lokola na comité directeur chaque année le 30 juin tozali na baélection mais na mokolo mwa lelo élection esali te yango bomoni ete comité oyo ezali kocontinue topreparaki ete ntango tokozwa bacandidature toyekoli yango topesi bino totindeli bino mpo tozali na baadresse na bino totindeli bino toloba bacarte ya abonnement enfin bacarte ya élection papier secret yo moko vote otindeli biso tolingi otinda bino papier na enveloppe déjà timbré po ete bozongisela biso yango mokolo yango tolingi kosenga bandeko na biso ya Karibu magazine basalisa biso po ezala en direct tolingaki koyebisa bino lokola tozwi te tozali kosenga bino ete bondima komite oyo ezali econtinue mpe ntango tokoyeba kokutana tokosolola lisusu ndenge tokosala po ete bango basilisa manda ya mibale to ete tosala lisusu élection mais tozali kopesa remerciement na comité directeur na bamembre mosusu ya assemblée générale oyo bandimi kocontinue po ete communauté elingaki kokufa te mpona baélection donc toyokani kote wana mais boyeba ete boyebi ntango tolobi ke tozali kocontinue tozela makambo ya covid esila tozwa espace po tokutana d'abord baye bazali kokamba nano toyeba ke tokorelance lisusu makambo yango lolenge nini yango napesi merci na baye nazali na bango na assemblée générale mpe mingi na baye bazali kokamba sikoyo mpo bandimi eke bacontinue kokamba communauté kokufa te mpona baélection tozocontinue ti mokolo tokokutana na lolenge ya bien mpo tosolola yango ti mpo tozongisa toyebaka tokosala ndenge nini mpona kosala baélection mais tozali kosenga na bino boyebi ete assemblée générale ezali mandat na biso esesili comité directeur ezali mandat na bango esesili commissaire au compte lelo ezalaka na bamembre te mpo tozwa bacandidature te que commissariat au compte ezali na motuya monene mpo bango nde bazosala audit lelo na mokolo ya lelo bakopesa biso rapport epai ya comité directeur kasi comité et commissariat au compte oyo kokoloba na biso ke na ndenge basaleli rapport na bango ezali ya solo ezali te yango tozali kosenga bino bandeko baoyo basala mingi baoyo basala finance baoyo bazali na expertise basala mpe économie bandima kosalisa biso mpo bakamba commissariat au compte tozali besoin toposa ya bato mibale na conseil de sage lokola boyebi totikali obele na papa Noki pamba te boyebi ke pasteur Chris akenda mpona makambo ya kelasi bipai mosusu epe papa Géry Duki oyo azalaka moko ya basage ye nde akomi kokamba comité directeur tozali lisusu bosenga na bato na conseil de sage na assemblée générale pamba te boyebi ke tozalaka mine sikoyo totikali obele mibale secrétaire na biso mama Amina na ngai moko tozali besoin na 2 membres vice-président soki président azali te ye nde modérateur mpe azokamba baréunion soki epe tozali besoin na membre moko tosengi bino na bosenga nyonso bosalisa biso mpo tokokisa miniana en attendant tosala baélection ya mandat oyo esili bandeko bakambi ya mboka
ata bato ya CDC oyo etali makambo ya bokolongono to health santé na mboka oyo basengi biso esengeli tolandela yango. Distanciation ya 6 feet ndenge balobi nakanisa 6 feet efezala 3 mètres. Soki bozali kosolola bolati masque moko, soki moko na bino alati masque mosusu alati te likambo te, kasi mingi mpona komibatela esengeli biso nyonso tolata mpe tosokolaka mai na maboko mingi po ezali moko ya nzela oyo tokoka koevite COVID-19 mpe komela mai mingi po lokola boyebi balobi gorge ezala sèche te, donc bozomela mai ata microbe efandi na gorge bomeli mai kiti oyo nauti kotanga mikolo oyo bandeko na biso bacubain ata na monde bandimi yango na bainde bandimi yango kogargarize ntongo nyonso soki olamuki mai ya mwa moto eza moto te me otiete otie mwa mungwa ogargarize na osali yango na ntongo soki occasion na midi ezali osali na butu mpe osali ezali malamu. Encore une fois, na lobi ete tozala bonde boyebi ntina tosalaka communauté congolaise na Louisville mai tosali ezali ebele ezali mpo tosalisana na ntango ya pasi biso bamosusu tozwi chance ya kozwa pasi mpe komona ete tozali biso moko te bandeko bazali oyo tosengi bino tosangana baoyo nano bakoti te boya bokota en contact na comité directeur tozala babelge banoko na biso baloba ete l'union fait la force. Tozali na mboka mopaya toyeba yango tobosana te tosala lingomba ekoma makasi bayeba ete bakongolais bazali na kati ya state na biso ya Kentucky. Napesi bino merci mais nalingi kobeta sete na likambo moko mpona bolingo kosangana tokoma makasi esengeli ete na state na biso ya Kentucky bayeba ete bakongolais bazali par notre exemplarité mpe na makambo nyonso wana tozali kosepela bandeko ebele bazali kosomba mapango ezali déjà identité parce que moto soki ozali na epai na yo ozali moto ofixe tondimi kozala non pas seulement bafigurant. Maintenant que bandeko mususu surtout ba jeune tozali encourager bino bozali kozwa mapango ezali esengi boni tozali na ndeko tel place eza na lupango na tozali na ndeko tel place eza na lupango na ezali bien ezopesa biso mpe baye donc bozali kosomba na bayebi oyo azali américain congolais oyo azali congolais ezali kopesa biso même sikoyo esengeli tosala mwa force tosepeli mpe bana bazali kosilisa kelasi. Un bel exemple, bamususu baki armé, bamususu basilisi bazali komi recherche, bamususu bazali ba médecin, mais sengeli tozwa bano bazali totindi bana na classe bakoma ba juriste, yango nde kopesa biso bokasi, yango nde kopesa biso force, yango nde kopesa biso identité na mboka oyo bato bayeba ete ezali ka baspanish te baspanish baza bien bazoloba monoko na bango Nigeria et tout, biso na français na biso, nous pouvons aussi nous imposer, non pas pour bato baloba français, mais pour baye baite Afrique ezali pe na bato ya malonga. Le pesi bino merci tozali kozela ete communauté ezali kaka pona mbongo te. Makambo ezali ebele, baye bazali kosomba mapango, bazali na expérience. Soki ngai na liza na posa kosomba lopango, nakoluka bandeko na communauté. Tozali na makambo na misala tokozala na soutien ya communauté makambo ezali ebele koyeba ndenge ofanda na mboka koyeba ndenge soto ningozo citizenship tosala ndenge nini ndenge tokokosetisa na ta na mayele mpe makanisi po ete tozala bomoko toyeba komiempose na mboka oyo. Merci na bino nyonso mpona kolanda boyebi ete ngai ya bino président ya assemblée générale mpona bayebi ngai te kombo na ngai ezali Kashama Lengulula toloba eke awa baloba Lengulula Kashama mingi babenga ngai pasteur Kashama mpo nazali pasteur baye bazali na posa ya kobenga biso babenga biso na 502 240 23 502 240 23 mpona motuna oyo azali na communauté akopesa bino isabu. Merci mingi lisusu matondo toi Sekigilai accent sana Fanny Beauté